Avant tout, abonnez-vous sur notre chaîne et partagez nos vidéos. Africa Télévision, à l'époque, Madame Esther Abedi, d'heureuse mémoire. a déjà fait à son âme, après ça a confiance pour tout ça, pour ça. Mouta Mokoloa Nati Lelo, Christian Bosembe, Azali famille Monene, Basi Nabiso Baebani, Batata Nabiso Baebani, Bandeko Baebani, Ngala Christian Bosembe, tant que nous avons battu la biso, je pense que pour continuer pour l'ingana. Azam Motoyo, Azam a témoignage mingi pour naïko. Azam Beka c'était la Likamboa n'a pas battu. Tant que Makambo est lié, awa na niveau ya masolo na Beta Sikoyo, ça va bien pas interpréter. Bato balingi ba boaka mabanga liboso ya Christian Bosembe. C'est comme si Christian Bosembe nde ayaki kobunda po te ngai nakoma na likambo tokomi ya hotel. Christian Bosembe lipasa na ngai na bandeli ya bolelo. Moto akabola biso azali te ndenge balobaka molimo wa minisi na mai moto akabola ngo péché. Azoliki ete soki nkolo nde akati likambo wana ekozala te. Mais mpo na sikawa ndenge nalobaka na ye mingi nano namoni mabe na oti sikoyo te. Christian Bosembe aza na motema na ngai epuis naza na lolendo lolingo oyo azosala. Pour preuve, Christian Bosembe akomeli nga mokanda monene mpona kotalisa soutien na ye na likambo oyo. Alors que ayaki na Congo web mpona kosenga bapesa ye espace abanda kosala kodifusaka eloko oyo asalaka Kin Info elekaka na Congo Buzz, Critique Info pardon, eza na Congo Buzz. Asengaki yango avant d'abord asenga yango abengaki ngai wuta kala eza lelo te epuis namkourageaki ye na démarche awumeli na mo mikolo ebele kasi akomaki na niveau ya kozwa contrat po te ye abanda koleka azofuta $300 abandaki yango mokolo ya lendi kaka mokolo oyo ngai likambo ekomi. Donc Christian aza moto akosepela na malheur na ngai te, mais ayaki lokola bato nyonso baye koluka esika basomba espace baleka mosala ndenge ba Peter Tiani basalaka, ndenge bato ya ndenge na ndenge bakamarade balekisaka. Akamona azoloba ya kodouer l'espace eliezer ntambo ayebi yango otaza mpe moninga na ngai lelo aza député ayebi makambo nyonso wana ndenge esalama. Donc Christian Bosembe ntango amoni ke bato bainterprete Christian Bosembe atrahir ngai akei na Congo epo azwa esika onga na bandaki kosala nzoka eza yango te. Na bolingo toza nango ya ngai na ye, Christian a résilié contrat na Congo web. Akoleka lisu na Congo web te aboyi mpona kobatela bondeko na biso ndenge tozali awa. Na oyo wana azomérite bafleur mpo alakisi aza mobali wana ya liboso. Bato nyonso c'est quoi ça? Akebisi bino moto aloba mabe na likambo wana te. Nous sommes des journalistes. Deuxièmement, na bozala bref pour la makambo etali ngai. Eza pasi moto azoma kwa beta lisolo na yoko. Mingi akomikumisa. Mais malheureusement awa ezalisika akomikumisa te. Na yaki na Congo web na mois de juillet. Na utaki Africa Télévision oyo lelo nazala bango ba relation malamu. Nazala problème na Africa Télévision te. Africa Télévision balongola ngai te ngai nde na longwa pour preuve nazoloba yango sous réserve et contrôle na bandeko ya Africa Télévision. Na minute oyo toza kosonga na bango na malamu pamba te demande na bango Foni Chimele komeka kotala nini tokoki kosala ensemble ezali ndako nango na lexi 9 ans mobimba. Mais oyebi na verbe tolobaka nzela oyo lokoti mboko bazonga yango balebele na likanisi kokolokota lisusu nzela balato oyo na liwa ifo mituna mwa bakestion ebele. Toza na barelation malamu napesi bango mpe mbote. Ntango na longwe na Africa Télévision
nazali société solo la politique ezali société ezala numéro ya registre ya commerce ezali na statut ezala na règlement d'ordre intérieur tozala ba document nyonso mituni esengeli tokende wapi bato bayaki ebele balingaki tokende pa na bango. Nous n'avons pas trouvé l'importance ya kozala bisika nyonso. Finalement, on a décidé ya koya awa na Congo Web on a reçu. Tango toye na Congo Web, ngai na assistant na Trésor Kalafay. Je me rappelle ce jour-là, Yves Bouya, mon ami, qui était présent, Edmond Izuba, où il a perdu maman naïe. On a eu vendredi, on a passé ma condoléance mingi. Na Congo ya solo la politique. Ça l'a monté chaleur, hein? Il a toujours été avec moi dans la paix là-bas. Et là, on est Salamaki. Nakoti, Nakati ya bureau, il y a monsieur Chabani. Zalaki Ngai, na monsieur Papi Mandé, qui est directeur général de Congo. Vous voyez que Chabani, il est PDG de Congo et puis l'entreprise na yaza ya ngo ebele. Si ma kosolola na ye, ulutu wana lobi na ngai. Zaleki na ngai na okangila yo makolo te. Kolo ye sala musala na yo. Soki osali musala problème ezali te. Pona makambo ya mbongo toyokanaki na ye. Ntango ya lobaki na ngate ba espace ozosenga ngai eza ebele. Esengeli ofuta mbongo koleka oyo. Mais si ma kosolola na ye mingi. Yo kokoma na niveau ya kondima na banda kofuta $300. C'est-à-dire que selon la politique économique, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, pendant un mois, mais tu vas $300. Toyokani, ngana sengi kulutu salisangai na zana misolote kulutu andimi. Tango toyokani na Chabani, entretien na biso misatu atindi to solo langai na monsieur Mandé qui est directeur général. Né to solo na Mandeke Kamati misolo topesi bango na maboko. Et puis mokolo elandi to mikolo mibale, je pense que assistant à la précision de baye ko sala mokanda contrat o ezali awa. Avocat ba ko expliquer contrat wa. Ezali contrat il y a une année et vous allez renouvelable soki toyokani. Na bandi na Congo Web. Boyebi Congo Web. Boyebi pe audience ya Congo Web. Il y a de cela 8 mois. Binomoko pour faire sa réponse dans les Cambodgiens. Est-ce que Israël Moutombo a mis audience dans le Congo Web? To Congo Web nde tomboli Moutombo. Binomoko nde besoin la réponse. Besoin la bien. Ah, la réponse. Nyon sotango to legisi na Congo Web. Problème ezalaki te. Nazana ba bureau oyo na Luwaka. Oyo eza à part. Nazali travailleur à Congo FT, Nazali partenaire lié par un contrat. Pour foutre à Congo Balam. Tout ce qui est dans d'ailleurs, parmi mes partenaires au Congo et Bazalango, je pense que parmi mes meilleurs partenaires au Bafouta à temps, Nazolo Bayango, il faut témoigner aux Alingaï, au solo la politique d'être Fouta. Tu vas aller là-dessus, madame Mikambo Zalagité. Tango Tokomi, je rappelle ici que l'émission est Liboso na Congo et Kotatunaka Moza Kalafay. Trésor. Ngala Zalaka na Lubumbashi pour la mission de service. Tango Tozongi, na Bandi Moussala, Binomoko Boye Bindenge Toza Moussala. Tozo Sala Moussala te poto comme ba pauvre. Tozo Sala Moussala poto bonga. Soki ba journaliste belé lelo baza la difficulté. C'est parce que ba ici comme ba bazali ba tcha ba bakana. Les journalistes vont évoluer. Les journalistes vont tirer la mobola terre. Journalistes vont monter au sommet le port, au sommet mituka. Ils ont bon ça qui a iba. Mais na musala na ye. Coupage, coupage. Journalistes vont ngambater. Journalistes vont yuma na yote. Oh yo sakanela, o pesa kambongo, o pesa ka mitini. Ça contre le journalisme wana. OK, jazz. Ça pour journalisme oyo moto atie makanisi na ye au fouti ya ngombongo. Et puis à ça, il tu filmes trop. Parmi Batoyo,
bazokanisa ke lolenge wana journalisme ekokenda liboso toza na bajournaliste ya minene baoyo bayibi mbongo te me na mosala na bango basombi mapango baconstruire bavi na bango baza modele mpona biso mpona nini tolanda bango te bango balalaki na cimetière te basorganize bazalaki déterminé et puis bakomi na objectif biso mpe tokoki kosala yango oyo wana ngai mpe na équipe na ngai tolobaki tokoki kotravaille na Congo web na contrat na biso bango bazotiela biso espace tosombaka kaka espace na espace wana boyoka ndenge maître akoexplike na kati ya espace bazodispose mpe plateau mpo te tosala émission direct tobandaka d'ailleurs na barediffusion ezalaka ero wana bazorediffuze biso na minuit bazorediffuze na minuit 30 lokola bainfo dernier mais tondima yango pamba te toyebaki ke tolia matembele na kimia mais toboyi ngombe na pasi les choses ont évolué tokomi na mois de mars pour aller plus vite tomoni Congo web bakomeli biso lettre nakati ya lettre wana d'abord avant tokoma na lettre ezali avant d'ailleurs tokoma na lettre nakomi koyoka kaka makambo na couloir makambo ezolobama de gauche à droite makambo nini bazoloba onayoka na couloir Israël asombi mutuka mosusu wana bazoloba na couloir nazorapele ke ntango nayaki na Congo web nayaki pieto te nayaki na mituka deja mibale epuis nzambe nde apesi ngai yango soki mituka ekoki kozala elema ya kolakisa moto abongi seke moto aza libomo azoloba makambo modele wana parce que moto mosusu kozala mutuka eza moyen de déplacement mpe eza choix ya moto mosusu akozala mbongo me akoyi kosomba mutuka eza choix na ye moto mosusu aza na lopango bazofutela quelque part eza discipline ya moto mais soki omoni moto akoki komona kosomba motoka mosusu ekomi indice ya kobonga bino bopesanga réponse est ce que eza jalousie to eza eloko mosusu naye koyoka eloko mosusu balobi yo abakisi babiro mosusu epuis abakisi baagent mais papa mosala tozosala eza mpo totikala lokola bato bazobela akwashi bakotambola lisusu te mpona kokola tokosala mosala tolonga na point na malembe mpo tomata nayokaki yango kaka na nzela kaka kolokwa bazoloba moni likambo bayebisi oyo moko te moyo opesa mwa importance ezali abibo totala kaka mikolo epusani naye komona bakomeli nga leke na Congo web nake na kati ya réunion wana ya Congo web ya liboso d'abord ngai navandi na PDG Shabani yoka makambo azoyebisa ngai ntango yaki awa ozalaki na mboko te osengaki ngai nandimaki ofuta $300 na maloba na yo moko me mikolo epusani quand même yo moko ozomona kozozwa mbongo ebele bainvité bacalcule na ye nazorépété makambo sous contrôle azotanga maître Raphaël Kibuka qui est informé de cette situation ulutu Frank Biomo azali informé na mambo nazomona po baza bato bakotaki likambo wana quand même mwa mbongo emati barevenu na yo soki ozoyamba invité moko na émission soki invité apesi yo moke to par jour okozwa 200 bazobetelanga kalki eza lokola kolo lopango ofutelaka epa na ye me obakisi bakaro babandi réflexion nga mpe navandi nazotala non il faut to revoir quand même mwa mbongo tout ça mbongo ekozalaka bongo te c'est vrai ntango nayaki libande misolo ezalaki bongo te nasololaki par rapport a oyo nga nazana baliaka ngai na soni te nakoka kofuta mbongo ozoloba te mbongo naza nango kaka $300 andimaki nga kaka na $300 tosigné contrat ya 1 année na mois de mars nano tokomi 1 année te po 1 année kosila na mois ya juillet ya année oyo ya 2020 ntango arapele kaka ifo to revoir contrat tomeka kotala mbongo wana ekomi moke esengeli totaka meme ozoganye ebele azobetelanga na machine na YouTube oza bajournaliste otalami mpe 3 mikolo nazoloba wa mama oyo bibi azali nga bapiratanga YouTube naza na Afrique ya télévision bato baza wa bayebi alera bazali awa baleki nanga bazali awa bapiratenga compte ya YouTube nazalaki deja na 23 000 abonnés siko kobandela yango nazalaki na Afrique du Sud mpona lancer message mpo ke tobandela zéro
Première émission, tu as sali, les autres à la fin, tu as sali. 42 vues. Tu as 23 000 abonnés. Tu as la première émission. Vous avez combien? Vous avez 42 vues. La Vandissa, la gloire du second temple sera plus grande que celle de la première. Vous avez la Kimia, vous avez la Moussana. Les loyaux, nous devons atteindre le logo de Kanate, mais nous avons Dieu est en train de faire un travail. Amen. Aujourd'hui, nous avons 70 000 abonnés. L'objectif, c'est avoir 100 000. Si nous avons 100 000, nous avons 100 000. Si nous avons préparé des choses, parce que c'est qui nous dit, nous avons fait ça. Chabani avec une gaille, tu solo l'ina. Nous avons dit, le problème est zaté. Mais nous avons un contrat, mon côté, signé déjà. Contrôle est comme à la souka, dans le mois de juillet. Tu solo là. Soki to solo to kotala tanto banda contrat sika moya ko bombisa ngo ezali ba demande ozolo ba on a besoin la raison vie vous a la raison mais to koma nano na juillet si mande to bombisa PDG Chabani a boyi démarche voilà d'abord à remettre en cause contrat andi ba contrat on a ye ngai na DG na ye mandeke to yokani na ndenge na biso ndeto salaki contrat comment soki to yokani. Depuis on a la zala, si tu as le yo PDG, mon colonie ne soit pas pour les cartes pour la contrat. Atika la police n'est pas là. Pas document ni on se fait la Congo pour ta signer un cas DG mandé. Et puis tu sois caché pour maman Clarisse. Oh mon cas maman nous sur le scanner sur futa. Donc on a la camonga bi oh. Allez qui sous contrôle, te contrôle na bien voté. Ça contrôle moko bonazo ba place où tité. Ah on comprend. Bon, Makamono Kosolongo, madame, tu es un avocat. Na ben avocat, monsieur Chabani a limité mon avocat. Mais dans la société, na vous traité dans un nengeni so qui avocat zate. C'est bien avocat ça. Aboya qui avocat. Après insistance, ma tractation, ngai peut toujours tout arrêter. La confiance de ces avocats, finalement tu es boyokana, avocat bayi. Laquelle a likambo penza mo mbamba. Nous vendons la carte de réunion. Maître Raphaël Kibuka, Oyo, Abandagi, pour se présenter pour la gagne. Ndeko Rigen, Maître Rigen, Ayagi pour la Chabani. Gilbert Viladi, Ayagi le collaborateur direct, il y a M. Chabani. Nous allons au total le 5. Souci n'a pas été DG Mandeki, il signé un contrat et pas ça. Mais il y a déjà ça à la carte. Ok, mon temps la signature. Pas vivre comme ça. Tosololi. On a dit Tosololi. Tosololi pour y avoir combien de bisous mon candidat. Mais le personne n'a pas de candidat. Bino moko boyoka botu na o ezali kamonini. Ayebisa ki bino biloko bobima. Yo kanam. Congo Web Télévision, Yokale. À monsieur Israël, présentateur de l'émission Bossolo la politique. D'abord, à Komaki Mabefwa, comme Bossolo la politique officielle. À Congo Web Télévision. Kinshasa, invitation. Après les échanges verbaux que vous avez eus avec le président dans son bureau, c'est-à-dire à reconnaître que Ngana est au solo là. Concernant les termes du contrat qui vous lie présentement avec Congo Web, pour la production et la diffusion de l'émission, nous sommes la politique. Fali. Oh! S'il vous plaît, s'il vous plaît. S'il vous plaît, tolérance. Nous vous prions comme convenu à une séance de travail avant la fin de ce mois, avec le président pour l'harmonisation du nouveau contrat qui prendra effet à partir de ce mois de mai 2020. Donc, le contrat est déjà dans le mois de juillet. Nous avons un contrat dans le mois de juillet. Mais, il y a bien une réunion pour toi annuler le contrat. Tout ça, le contrat, mon sous. Donc, ce qui est le contrat dans le mois de mai pour travailler. Pendant que tout ça, le contrat. Avocat n'a maître Raphaël maître Michel, maître Serge. Bavandi to solo li balobi bon. Dans la vie, des fois il faut accepter. Voilà terme Christian Loba. Il faut accepter de perdre la raison
pour gagner les hommes sous la monnaie. Moi, je me suis dit, bon, il n'y a pas de problème. Ce que vous avez dit, tout ça, moi, j'ai accusé. Bien que tout ça, n'a pas compte. Monsieur Chabani a lobby na ngai na futa $4 000. Na uti na 300 pour na futa $4 000. Papa. Société ni nyovino boyebi. Banda TV banda mokabo futo $4 000. Ata ba place pour na futa. Ata télécommunication na futa. Za la valité les mois. $4 000 le mois. Bana lobité. Wana e possible. Donc, quand on a une discussion, au sein de 20 heures du temps, au sein de 20 heures du temps, il y a 20 heures de diffusion, et puis la diffusion, c'est 40 heures. Papa, Nazanga mon côté, Batonio Soba, les gars, dans la chaîne, magazine, pourquoi tu as rigueur dans ma cambouana? Tu as quoi? Bon, à YouTube. Bon problème, ça. S'il vous plaît. Ah, bimisa kaka. Bimisa kaka. Ok. Si ma discussion ya biso na ye, natangi bato bazalaki na kati. Natangi maître Raphaël, pour ngai avocat. Natangi maître Rigel, pour ndeko Chabani avocat. Et puis natangi ndeko Gilbert, na biso mibale lokola 5. Toyokani boy. Eloko ya sika ekoti, eloko ya sika we ekoti na contrat autosala. La demande na ye mbongo. Mbongo elongwe na $300, après discussion tokomi na $700. Ils ont d'abord rebellé, mais ton dimi va doubler ndak, mais ton dimi pour foutre à 500. Et puis il y a mis balai, pour Koyokana, on a heure il y a diffusion, il y a rediffusion parce que le problème des alaki, si on a l'émission na Tongo direct, na heure à rediffusion, aux autres tourner les sous. On a expliqué que va respect zalaka. Beaucoup de Tongo pour ça l'actualité, mais na moi actualité c'est produit. On a vos en temps réel, il y a possibilité, on y a tourner la heure wana. Et quoi ça le problème? Après c'est la condition, avant ça la bombe il faut 5 ans. On informer ngaïti au préalable. La tout va y avoir problème. Alors bis qui y était, vous voyez que le madame de Gilbert, ceux qui de Gilbert a zaté aux UDG demandé. C'est là mon laï. Midi 14h. Ça veut dire que tout ça là depuis quand? Ceux qui ont l'émission na Tongo et que na poko c'est que tout ça les locaux, tout ça la carte pour signifier ba ko total disponibilité à plateau. Et puis, tu as charge, il y a des gens qui travaillent en dehors du programme normal. Pour ça, donc, il faut expliquer tout le monde a un problème. Nous sommes normal. Na tuning de Gochabani, na Souka, tout ça, la vérité, ma contrat, tout ce qui est avocat. Pour les alliés, domaine de bisoté. Bien que je suis étudiant en droit, mais nous avons la maîtrise, il y a élaborer, contrat. Toyokani, avocat na yena avocat na ngai, bakota en contact pour ba élaborer contrat. Oya sika, ba bakisa belima oya kozala pour que to signe. OK. Sikoyo, en attendant contrat kozala, ngai il faut na tourner lobby. Attitude à prendre na sala nini. Na futa mbongo to na futa de quoi il faut la mal. Ko bina na suka sanza. O lobby na ngai que soki na futi te to sala. A lobby na ngai tu peux payer. Na kei na koti ti place mafuta na tindi trésor kala faye assiste. Nous fouti $1,400 pour na 2 mois. Moyen mai na moyen mars. Et na moyen juin pas. Mais na jour. Donc sans auto zali na oeza ko. Nous fouti encore $1,400. To bandi musala. En attendant avocat bazo travailler pour ba un contrat, ma terme de référence ici to solo. Na kamwele ki malamu. Na bandi ko sala na ga kitoko. Comme lundi, vous avez un problème. Lundi, tu es bien l'autre. Tu as invité honorable Daniel Safoué à s'excuser, normalement il fallait ça. Nande pour aller à l'aigle. Baye pour passer la débat dans Bango bon message. Les téléspectateurs baza est belé à travers la République et puis le monde. Bazali plus de 50 millions de personnes bao balandara bosolo na police. Boye bibino moko bosolo. Nazan et l'autre, Bosolo les assurés ont été commis à Bissonios. Bosolo a monté service traité. Du coloniaux sur la zone. Au Kamoué. Toi, il y a Tongo, toi, il y a l'émission. Ton côté porte, il y a Kokanga. N'a pas invité. Quelle humiliation.
obengi bato basokoli balati bilamba batie carburant bafuti mbongo mpona émission tosali annonce bato bazozela émission manque ya respect mpona bato wana nayokaki nzoto na ngai epoli pour la première fois namiyokaki naza humilié bahumilier tout un peuple baoyo baza fidèle na programme monene bango balingi natuni réseau enini monsieur Maurice oyo azali directeur ya programme alobi nango tuna monsieur Bodo aza na se natuna Bodo ekomi saisai na kanunu natuna Bodo binga natikaki côté ya régie et finalement ils ont pris le courage de me dire que c'est sur instruction ya Chabani à Boito Kota pour tourner émission. Quelle était la raison? Quelle était la raison pour éviter? Alors, Ngai Lokola, s'il vous plaît. Ngai Lokola moto oyo azo prôné pour l'état des droits. Moto azali respectueux ya mibeko na koka qui commis ça de la justice terre. Qu'est-ce que j'ai fait en priori? Na bengi bâtonnier, na informé avocat la ngai. Avocat peut ba informer na parquet. Parquet a tindeli biso ba inspecteur pour ba ya ko constater na biso lolenge ba pekisi biso to kota na ba droit na biso. Pour ceux qui na lobaki likam, to na força qui ko buka porte comment destruction méchante. Oh Israël a sali. Oh sursaut d'orgueil. To kota te. Ngala za mwana nzambe to kokene na logique wana. Ago pembe. Na ndini ko ki mambango seke na yokani na mabaka. Kokende ka. To komi na likambo wana ba inspecteur ba yi. Ba inspecteur ba kamwe ba invité ba telemi. Ba inspecteur ba lobi nani akosi nani aboyi bokota biso to lobi directeur la programme yi. Tala pe papa musu batangi yi. Bamoni so bazo wanga. Finalement la couloir monsieur Chabani a yi. Alingi to longo na couloir na bité tata. Ko bangisa moto te. Mwana mosala no awa azate. Tozande ba partenaire. Un peu de respect na partenaire. Bande ko nazo ebisa bino clair ko za bande ko na ba journaliste. TV à ma chaîne, ça n'existe pas. J'assume ce que je dis. TV zali le contenu. Si on a un programme, Canal Plus, nazo salire publicité mais je passe. Vous vendez à 0 heure, nazo cote 100 millions, ça par rapport à la chaîne, ça par rapport à un programme. Et puis nous, les journalistes, vous élaborer un programme. Bien que vous avez la force de la chaîne. Pourquoi vous considérez Binoté? Pourquoi vous considérez Binoté? Binoté vous concevoir. Binoté vous avez la moussala. Et c'est là que vous avez un minimum de respect. Vous avez mérité. Quand vous inspecteur va vérifier, finalement, M. Chabani a mis dans mon bureau. Inspecteur a qui a solo l'inaïe. A tout nié metura ebele. Ngala boloba wate. Na parquet. Les bolanga wase kwa lobaka eloko moko. Uzocha makelele mingi pota mtozo swana. Mutazo komate. Mais so itoke place sur le bigaga, ofinga bobabi, c'est là to bandela bakomi. Je pense qu'on va la réserve. Et puis awa ngala boloba makamungi te. Webi so zo swana na mutu la presse aussi ça va lobate. Ko swana ko umena. Ko za de sa justice que to kolobela ndekuma. Awa to kolobate. Baboyi biso to sala émission. Raison tina suka et banité. Ba précision nyonso na botika na bavocat ba koloba. Mais na lingi na mitu na question. Chabani, record, PDG, mutu munene, asala batu nyonso, yende aza mutu akala, TV awa ye mutu abanda, biso nyonso toyebwe, nyonso ezayi, na ndimi, kulutu, oza makasi. Mais contrat na ngai, Aden. contrat na ngai, ezati na mois de juillet. Pourquoi oboyi ngana sala émission? Na signifié na bato nazo silisa moto ayebisa yo teke na baboyi na sala émission pona yambaki moto moko vendredi to na yambaki moto lokuta nga nazali société soki na yambi invité soki c'est ça alingi akomela ngai de
naza na cahier de charge ya mosolo te déposer la CESAC. Soki CESAC a moni ke to bimi libanda ya cahier de charge. Bakomela biso, bayebi ba pièce na biso, onyo so to komi na kati. Ba service à sécurité. Soki ba moni ke to bimi libanda ya makambo. Bakomela biso te, bakomela biso. Na yembi mokanda moko te. Chabani na ndenge akati biso atikali ko notifier biso na papier te. Atiki ko avertir biso te. Atiki ko benga biso na téléphone te. Atindi pe moto ya ko bisa biso le côté. Toza surpris to constater que baboy biso to côté. Et là on so esali. Na lingi état de droit na likambo na sengeli sala. Bato muso ba nimaki te que plainte ezali. Oui monsieur, il y a la plainte contre monsieur Chabani. Na porté plainte. Et puis la raison na simate na porté plainte. Il faut la cote na ba droit na ngai. Nous avons un contrat, monsieur, il faut le respecter. Monsieur, il doit respecter les contrats. Il doit respecter. C'est une obligation. Il va le respecter, c'est une obligation. Mais je demande à ce que monsieur Chabani a respecté le contrat. Et le reste, l'avocat va vous expliquer mieux. Il n'y a pas un problème politique pour écarter émission. Le président de la République, que je salue, n'est pour rien. Mutako yebi sayo Théo Fati atindi bakate mission lokuta. Exemple bakamoto bayambaki bato FCC babengi lokuta. Moto moko FCC abengi azaki. O moto ala muka eloko esalamite. Tika kokose la Fati, tika kokose la makambo FCC, o MLC o la muka lokuta. Messieurs, olobaki na ngai na ba indice na yo mbongo matingai na ye mwa matama mwa mutuka mususu ubosani ke nazaki na mituka mibale. Nandimi pe komatsa mbongo, tofuti pe mbongo, mais tokoti na ba droit na biso te. Soki monsieur Chabani a respecté contrat te tokoti kate jusqu'à ce que justice ekata likambo wana. Maître, vous avez la parole pour nangai. Soki mituna ezali, je suis disponible à répondre à ma question. Il n'y a pas de question d'abord. Merci beaucoup.